Molimo moya hiyo na biyonge moya hiyo baki ya kesika emo kasi bakoyo kanaki. Galates chapitre 5 verset 17. Itumba ikanyambe iyo bamberi baka Yeswe bana bakanyambe bakuma bana jikoro Mbote bandeko, mbote balandi ya Okapi Media Plus, esika bozali, mbote na bana Congo. Chaque fois tozali kosala, tozali kotia miziki ya bana ekolo ya Congo. Esika bozwami. Bandeko, ndenge boyebi, émission na biso tozokendaka pa ba leader na leader. Lelo nous parlons de Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi azali moko ya ba leader ya opposition politique na mboka Congo. Félix Tshisekedi azali mwana ya papa Etienne Tshisekedi wa Molumba na ya mama Marthe. O azali lelo lobi azalaki secrétaire général adjoint ya UDPS. Lelo azali président ya UDPS. Bino bato bazolanda biso na Bunia, na Beni, na Butembo, na Bukavu, na Lusambo, na Kikwit, Bandunduville, na Nyoki, na Dibaya Lubwe, na Chikapa. Bino bato bazolanda biso kuna na Lwebo, Nzambe akubenisha. Na Katanga, na Manono, na Lubumbashi, na Likasi, na Kolwezi, na Kalemi, na Mbujimai. Mbande kwa Libreville pe bazolanda. Onia Shongwa Kochoko leo. Mbote na beno kuna pasa bekele na bwana betu na Boma, na Banana, na Vivi, na Matadi, na Kasangulu, mbote na beno. Nzambo akusakumu. Alors, lelo tozoloba na o etali parcours to mosala oyo ndeko Félix Tshisekedi azali kosala na kati na opposition. Parce que na ndenge tozomona bato bazotambela bato nyonso bazali ba inconstant. Lelo aza na gauche, lelo kuna aza na droite. Mbote ndeko Ricardo Lusanga na moni kozolanda biso esika ozali mbote ya yo Nzambo akobenisha. Alors, Félix Tshisekedi abotami na ndenge boyebi lokola mwana nyonso, mais aza mwana moko un peu spécial parce que azolanda lokolo ya papa, azolite po na un état de droit. Bino mo bolandi bato alobi Félix Tshisekedi aza na expérience te, Félix Tshisekedi nano asala te. Bon, yo nazotuna bino mutuna bino bato zolo makambo wana. Bino bato bandana na 1961. Bata ba association ba malfaiteur obo bazo continuer musala ti lelo na kati ya ba république oyo lelo ekamami na mboka Rwanda, République démocratique du Congo, mboka monene mais ekamama
baélément oyo bauti Rwanda bazodomine biso na zolo ti lelo. Maintenant nazotuna bino sikoyo bilan na bino eza positif to négatif soki mboka oyo ozokamba banda 1961 ti lelo ekomi ezokamama na bavoisin bavande bino ntina zolo malibanda eza te soki wana bilan na yo eza positif to négatif mpo elobi yebisa Félix Tshisekedi non Félix Tshisekedi oza na expérience te yo olingi oloba ne bongo soki yo osalaki makambo malamu yo koloba ne bongo soki yo oyo osali esimi bato osepa na yo courant eza te mai eza te balabala eza te mapango nyonso ya leta na bandako ya leta boteka bazamba oyo kutu Léopold atika boteki presque nyonso mabulu kutu botimoi na kalemi na fungurume Léopold kutu atika yango te bo bilan oyo ozoloba eza malamu oyo olobi ke Félix Tshisekedi adirija te moya kuma président eza te eza bilan ya ndenge nini yebisa nga bilan oyo oyibi nyonso mboka bato ozosouffrir bilan oyo obomi bato ebele même bato bazalaki na hôpital yo okati courant ya inga bato badaye bana mike na babomboni bakufi nde bilan oyo ozolakisa biso lelo mpo olobake non yo oza na bilan positif ogéra malamu bato baza na esengo na yo to bilan ndenge nini nde eloko tokotuna lelo parce que namoni bapoliticien ya mboka Congo baza na eloko mona mutu na bango eza kokufa mitu na bango eza kokufa yo koyebisa eke non ye aza na bilan te ye aza na expérience te expérience na yo eza koassassine Pierre Mulele ya koassassine papa nani André Lubaya ya koassassine kopendre bato ou bien bilan na yo eza nini oyebisa biso mpo olobaka non Félix Tshisekedi ana bilan te yo oyebisa biso bilan na bilan oyo ozoexploite mboka bozotimona mobulu bozokata banzete bozokende koteka mbongo ezokota na poche na bino to bilan nini biso tozela mpo Félix Tshisekedi azomilite azolanda lokola tata komilite pour un état de droit mboka oyo bakorespecte mutu bokangi bato otie bango na prison bato basambi te eloko eza te oyo bafingaki kingani bo yo soki ofingi kingani bakokanga yo te donc eza na bato mosusu baza autorize ya kofinga bamosusu baza autorize ya kofinga te Alexis Tamwamba afingi mboka mobimake toza baidio mamoni esika balandela ye te bosuko ndenge nini kasi bafingi kingani nde bokanga bato me oyo bamosusu bazofinga bokokanga bango te di botika bablage esika bozana boyebake botika bablage parce que tokotika bino susu libre te sikoyo internet eza partout tokoloba bilan na bino eza négatif pas même négatif eza en dessous même ya négatif ce qui veut dire que tozana depuis indépendance de l'eau tozana 58 ans en retard likolo ya gestion na bino nzela eza te maya komela eza te baklasse kutu babana eza te éducation malongo eza te musique kutu ebeba yo yebisanga bilan eza en dessous ya négatif bosuko espérance nini oza nango oza na espérance négative ah oui lobake nonga naza na expérience négative Félix Tshisekedi aza na expérience zéro mais nayebi ke bato basala mathématique na nga awa toza ebele bao batangi na sadisana lokola nga batangi na lankwanga lokola nga batangi na ekola basango aza lokola nga moins na zéro nini eleki nayebi te moins na zéro nini eleki bato basala mathématique boza wapi so osala mathématique lokola ngai osala bapolygon osala baprojectile nyonso osala bacourbe oyebi osala baéquation ya l'infini oyebi négatif na zéro nini eleki bon tondimaka Félix Tshisekedi aza na expérience zéro yo oza na expérience négative tona alengi oyo topesa bino kuna mathématique oyo kutanga kutu malamu te mponga namona bato mosusu namoni kuta place baneti ya leta tala moto ozoloba nayeli mosusu machalation Félix Tshisekedi pouvoir eza epa na bino pouvoir eza epa na yo ntango bando zwa oyo ozobenga mokonzi amemi ye na conseil na butu bake kotangisa ye ndenge nini ya kozala ndenge ya kosala kuma président yo ozalaki diplôme yo oyebi na ndenge nini to bodi ozobenga Joseph ndenge akoma président yo oyebi akoma président ndenge nini bayebi soko nakoma président na Congo il faut élection to mpo okoma président na Congo il faut bacongolais badécide
ndenge nayebisaka bato mpe na nzebisa bino dia bien avant ya bato bazali na place alors tozonga président l'enfant qui fait la fête de son père bon il faut kaloba UDPS ezolipeti palu eza tala kizenga ntina suka agende ngazana donc bazongenda kokenda ye na makambo eza mana kizenga baza capable te ya koteleka bebisaki bozala fiere na Félix Tshisekedi bandeko bazolanda biso tozolo makambo etali lelo ya Félix Tshisekedi na kati parce que lelo olingo linga te Félix Tshisekedi azojouer rôle élément moteur qui joue le rôle moteur donc ezali ya motema ya opposition ezala bato oyo bakimi opposition bato osetrouve na ngambo ya front contre le Congo ezala opposition ndenge ezali bato nyonso bazoreconnaître que en tout cas mwana mobali oyo aza constant azodéfendre image interne personnel le président Azo travailler main de la main. Parce que nous avons travaillé na Biso, le tout puissant, presque tout le Tchabou, à Kabola. Pour d'ailleurs, ça va bien d'accepter. Félix Tshisekedi a dit souvent parce que défendre les causes communes dans chaque pays. Voilà. Obtenir un établissement faire la loi civique, liberté de production, liberté de mouvement, non seulement la démocratie, la démocratie. Donc, pour moi, ce que ça va être là, mais Félix Tshisekedi a ça la colonne. Anamasa kola batapalu si utana batapalu ti na minute oyo lelo na mito ke non makambo eza elengi te mutu akomi na suka me palo azokoka kose décide te soki ebenda kozikizenga kopenda na kiti lokola taba moko boye po batya loboko na ye batya likolo ya mashine ya vole po kaka basala bakokisa tricherie oyo bango bazoprepare ya tulo bokolonga te à partir de Bao Batikali Fidèle. Ouais, le Kami Balé, il y a des discussions pour ceux qui vont poster les libres. Il y a autant d'élections que dans la machine à voter. C'est-à-dire responsable de la souffrance. Voyez, qui n'ont il y a exactement courant passe, maille passe, école exatée, salaire d'enseignant exaté, industrie exatée, usine exatée, et locomotive musala exatée. Bato aza kosetube kana politique babifuta bango population ya passe soki bokontinue pasi wana bien biso na niveau ya initiative de république populaire toyebisi bino attention bosala confiance na bato te bosala confiance na communauté internationale te na makambo na 2006 bakosa Tshisekedi kaba bazali bato ya lokuta na 2011 pas seulement bayibaki baélection en 2006 baye koyiba so baélection en 2011 bapesi moto boyebi yango donc moto aloba te kono makambo oyo boyebi yango bokometre erreur yango wana tobengi lisusu tozobela mpela bandeko ya opposition le président Félix Tshisekedi yebisa bandeko soka na bandi ndenge tolobaki ya mandat derrière Moïse Katumbi basali
c'est monsieur là, qu'est-ce qu'il raconte? Bon, moi, ça l'a dit. Il y a un autre qui va se faire. Soki okokende l'élection na bacondition oyo toza na yango boyeba ke bokosole touche mpe boyeba ke chef d'etat l'élection yango biso lokola tozali okapi media plus oyo bandeko bazopesa confiance biso toza mpona na kaka na bazwi biso bato bazolanda biso bazali bazomona basanko na gemene na bazoli sika nozomona bato bazokoma te balandaka nde page ya okapi media plus na nzela ya radio plus na nzela ya okapi yango tozopesa message oyo bana kongo oyo ndima kokende élection oyo te na mashine oyo ya moyibi oyo eza biloko ya lokuta mpo gagnant to moto soit élection ça yebani déjà obenga ye camp de la victoire bon élection esalami na ndenge nini yo mibengi camp de la victoire bandeko oyo bazolanda biso maloba oyo tozotindela bino yo moto oyebi swahili yo moto oyebi chiluba bongolango na chiluba yo moto oyebi kikongo bongolango na kikongo élection kukwenda mpe élection ya élection na bandion beno kwenda mpe élection ya kometriche yo déjà moto tanunga meza bana déjà aka na moto meza bana déjà inki mutu tofanda élection yango kana ngeke wapi ko kemelanda kukwenda élection ya ive ndio opposition ndio mwana tangu tanunga yandi meza bana déjà maloba o kala tina tipo yango tena zoba yo moto yo moto oyebi bitesela balose yango balisa bandeko parce que soki tocommettre erreur bandeko toperdre déjà 58 ans ya pasi kolia eza te nzela te kelesa malonga te tata asalaka te bato tokufa na maladi ya pamba kisi eza te tokokontinue boti wapi nzambe apesa biso kongo mpo tomona pasi mpona nini bazolinga biso tosouffrir barwandais bazala bien na mboka bandeko bopesa message mpo na bakambi ya baambassade baza na kinshasa ke initiative de républicain congolais tolobi tokondima susu mpasi na profit ya au profit ya bapays voisin toyebi ndenge kosala parce que soki ezalaki congolais mokozalaki na pouvoir basi babomi ye mpo batya moto mosusu loko eza moto oyo bango batiaki testi lelo bazogarde ye vita po congolais akontinue kokasi donc na mikanda oyo basala eza koefa continue po akontinue komona mpasi po bango baza na possibilité okontinue koexploite mabele ya bandeko biso na initiative ya biso bitumba tozobuka yango te ya kofini mais toyebi maintenant source ya problème na biso yango wana tozopropose na initiative pour répliquer congolais ezosenga na bino borejoindre biso mpo tokende banouvelle négociation na belgique tokobonga na congo te soki tozosolola na belgique te bomeka kokommettre erreur wana te tala mpasi oyo toza nango lelo ewuti epa bato oyo wana mpo na nini tolingaki kolakisa bango ke tozali to toyebi ebele to toza makasi tala ndenge tosuki tozwaki indépendance toboyaki yango te mais tozwaki indépendance fale tosenga baakompagne biso tosalaki erreur indépendance bravo mpona bapionnier indépendance bravo mpona bato basalaki indépendance mais indépendance sans initiation sans accompagnement erreur yango wana lelo tozoloba makambo etali président Félix Tshisekedi comment ce jeune homme ce garçon azali capable mpona kokamba Congo komema Congo vers un état de droit un état oyo congolais aza na droit ya koloba nde arépondre bango alobi oui c'est vrai naza na expérience te na koyiba na koteka biloko ya Congo mais ngai naza na expérience ya kobongisa to kokomisa Congo ekoma un état de droit où congolais noza na liberté ya koloba ya kosala makambo mpo na intérêt ya mboka na ye voilà réponse ya kimokolo ete ya bino bamilibi ete ya bino bassassin ete ya bino bescro
ete abino ba traître mboka bande bandaka trahison na trahison assassinat na assassinat meurtre na meurtre lukuta na lukuta tala bandeko baza na justice tala corps magistral ya biso corps ya justice ya mboka Congo tala soni bazopesa tala soni oyo bandeko baza na servi na domaine ya droit bazopesa biso droit ya bacongolais mosala bozosala bamosusu batanga classe na droit wana na bourse ya mboka Congo me tala mosala oyo bozorendre bacongolais tala mosala oyo bozorendre na bacontribuable congolais bandeko oyo bazolanda biso lelo Félix Tshisekedi wa Mulumba o Félix Tshisekedi Tshilombo bolimbisa parce que biso tomesana kobenga mingi Etienne Tshisekedi wa Mulumba tobenga Etienne Tshisekedi te biso bato ya epoke wana epoke ya bamarcel yau epoke ya bambwankiem epoke ya bakibasa maliba biso tobenga nobenga ye wa Mulumba tobenga ye Etienne Tshisekedi te mpo bao bazalaki na ngonga wana surtout ya conférence nationale souveraine bayebi dynamisme na opposition oyo le feu papa Etienne Tshisekedi amemaki mpo mboka na biso ebima na kati ya libulu donc président Félix Tshisekedi azali na makoki na rassure bandeko nyonso aza na makoki aza na capacité ya kogouverner Congo comme na biso vers un état de droit donc bolongola makanisi ya mabe oyo bato oyo bazali batraître baassassin bavoleur bapiller bazotala mito ya bato donc opposition congolaise boyeba yango ndenge boyebi que Félix Tshisekedi azojouer le rôle moteur ya opposition congolaise eza eloko ya kobomba te mpo bato bayebi que il faut Félix azala il faut UDPS ezala mpo opposition congolaise etelema bayebi yango c'est pas pour yo ozomona même ntango bazokende na ngambo ya dynamique bazobenda Félix Tshisekedi ezala kote na ngambo ya rassemblement ou ensemble bazobenda Félix Tshisekedi ça montre que ezolakisa capacité ezolakisa monene ya UDPS monene ya président Félix Tshisekedi oyo azali komekola to kotambola lolenge tata oyo aye oyo lelo akufi avec honneur asali mosala mboka Congo po soki ke Etienne Tshisekedi abande korepresente eloko te UDPS abande korepresente eloko te mpo nani baza kozongisa accord ya Tshisekedi te na Kinshasa bakende kokunda yango ti lelo une année na yango ebande eleki na tozokende bambola soki ezalaki ke non Etienne Tshisekedi azali aza na oyo makoki oyo bazolobaka aza na yango te bon kasi mpo nani bozongisa ebembe te yo Claude Machala mpo nani bozongisa ebembe te fo yeba ke eza mpasi mingi mpo na bato ya bandeko ya espace Kasai yanga na rappele na bato ke boyeba ke na epoka Mobutu le premier ministre oyo asala le plus longtemps na oyo aboma bato ebele asala makambo ebele s'appelle Mulamba général Mulamba ye moto afandisa impere ye moto aza centre ya baassassinat ya bato nyonso ya ngonga wana oyo bandeki kosoppose na état de droit toujours espace Kasai lelo komo combattre lisusu l'enfant terrible Félix Tshisekedi okosuka mabe yo olobi ke pouvoir eza epai na benga nayebi soki pouvoir eza na ngambo ya Félix Tshisekedi mikolo na bino eza ya kotanga mpe yeba ke yo okondima dans quelques jours okanisa message onga nazopesa yo tour oyo victoire eza na ngambo ya UDPS tour oyo victoire eza na ngambo ya UDPS bokomona yango ndenge yango ekosali tozonga susu na nzela ntango nungunungu ezali non UDPS ndimi bandima posa premier ministre bazocrée toujours so omoni bazobamba mabanga na nzete foyebake nzete wana eza na mbuma yana rassurer tous les militants les combattants UDPS à travers le monde boza na kimia esika bino bozali surtout boza na respect na bato nyonso oyo omoni ke baza na kati opposition oyo baza important boza na respect na bango po eloko wana ekopesa susu grandeur makasi attention moto akosa bino te parce que na minute oyo toza na besoin ya bato nyonso oyo bazofédéré autour ya Félix Tshisekedi autour ya UDPS mpona koganye combat oyo toza na yango koreussi koinstalle un état de droit un état de liberté na kati ya mboka na biso oyo ezali République démocratique du Congo
Donc boza la rassurer que ezala mutu te ezala eloko moko te écarter Félix Tshisekedi na lutte oyo na combat oyo ye azali mener ensemble avec tous les autres membres ya opposition. Pourquoi lelo toponi kolobela Félix Tshisekedi wa Mulumba? C'est parce que ye na mikolo ezali koya ye mutu akokamba lisusu na ndenge tozali kobunda mpe kosenga ye mutu akokamba lisusu unité ya opposition, ye mutu akokamba unité ya opposition mpona komema biso vers un candidat unique ya opposition. Alors inquiétude ezala te na bandeko nyonso parce que banungunungu baprouve bamakanisi ya bato baza na yango autour ya Félix Tshisekedi eza ya lokuta. Félix Tshisekedi akenda kosenga bango eloko te mpe apusana pemele mpa na bango te. Bango nde baprochaki ye mpo andima ono soko ondimi kozala premier ministre to bozongisa corps ya papa na yo. Est-ce que Etienne Tshisekedi ya Mulumba azalaki premier ministre ya famille na ye to ya Congo mobile? Vous êtes un État, vous êtes un gouvernement. Un premier ministre qui est décédé, il est là pour rapatrier corps na été pour boningi bokunde na Kinshasa te parce que vous banga honneur il y a un des amawami pour ba congolais ya mokili bazoka mwa biso peuple ndenge nini la bandeko na biso baza na kati ya mapinga bazali capable te ya koloba ndenge bazimbabwe basalaki ke non assez c'est assez to bongisa mboka oyo mawa mpona mboka Congo. Yo lata teni mpona Congo, yo jura mpona Congo. Jamais soldat a juraka mpona mutu. Le militaire policier alobaka azana mpona ko défendre drapeau ya mboka ya ko défendre mboka. Mais lelo bandeko na biso baza na armée na la police, est-ce que bazo défendre mboka te? Bazo défendre président de la République qui est un individu. C'est pour cette raison tant que toujours quand en état de droit, il faut tout bon ça armée la police en mboka et non il y a un individu. Les Rwanda où Salamaki juste après 1960 où memaka moto boyeba kino kufa na Maroc où azana base buzoba nyonso tozomona Mobutu buzoba wana yango ezo continuer lelo il faut quelque part tout ça na makasi to tele mapoto arrêter tous en armée ya ba congolais et non armée il y a un individu ou armée ou toujours mon lelo ya kizobazoba avec des multiples batawuti libanda baza na kati armée ezali triste pour na mboka na biso bandeko message na biso lelo nous to rassurer bandeko que en tout cas bopesa confiance na Félix Tshisekedi wa Mulumba azali capable pour na gouverner pour ye azali trempé te na pillage ou bradage ya ba richesse ya mboka. Par contre azali na makoki ya kokotisa biso to kota na mboka oyo ezali un état de droit. So ozana mituna botuna koyi kotuna to répondre yo muto lolanda biso en ligne ezala bandeko baza na libévé parce que boyeba ke Okapi Media Plus ezali 5 continents. Na mito bazolanda biso na ezala na Australie, ezala na États-Unis, ezala na Afrique du Sud, ezala na Congo Brazzaville, ezala na Angola bazolanda Okapi Media Plus. Bandeko bazolanda biso ezala à travers Okapi TV. Ezala à travers Radio Okapi Plus ndenge bozolanda biso bandeko mbote na bino sika bozwami botuna mituna to kopesa bino ya président Félix Tshisekedi azali trempé na moyibi ya biloko ya Congo te, azali trempé na pillage ya richesse ya mboka Congo te, azali trempé na meurtre to assassinat ya motu te, ye a trahir pe motu te. Et par contre bao zobenga bato baza na expérience bazali trempé na assassinat bato, bazali trempé na trahison, bazali trempé na pillage ya richesse, ezala ba minéraux, ezala ba bois eza na Équateur boyebi yango mana. C'est pour cette raison initiative de républicain congolais ezali kosenga la bandeko nyonso ya mboka Congo bopesa confiance na président Félix Tshisekedi parce que lelo contre vents et marées a maintenu toujours mutu likolo, a maintenu toujours kotikala en très bonne relation na le président de tout puissant Mazembe et Moïse Katumbi Chapwe, malgré pression ya base na ye, malgré pression ya bato ya ba représentant ou bien ya gouvernement ou occupation de sana yango, mais il a tenu toujours tête haute à lobby ngai kaka état de droit pona okoma na yango naza na posa ya ndeko o babengi Moïse Katumbi Chapwe, naza na posa ya o ndeko babengi Jean-Pierre Bemba Gombo aboyi bango te Félix ateni kaka pona nini
susi na ezali mboka na biso etraverse elongwa na molili eya na mwenda na pole ndenge balobaka po lelo ata olingi okende kasa yango okende na nzela bato bakomana na plus profond na nzela ya Congo te ezala banzela kota badekese kota balwebo kota ekolo ezi kuna na se kota losambo kuna opusana moke oya kozwa nzela ya ikela obi obandi port ya akula okatisi gemena mpo okende komona omonana na libenge mpo okóma na batanga bato baleka banzela wana azotanga bakomba yebi so mpo okomi na Kisangani mpo okende na kote ya Ubundu oya kobima babunya oya kobima kuna na baiziro soki otambola ya mboka Congo wana oyebi pasi ya Congo ezala okiti na aéroport ya Bukavu mpo olongwa na aéroport ya Bukavu oyo okóma na centre ville ya Bukavu oyeba pasi ya Congo okoyeba pasi ya Congo bato mingi bayebi Congo te bamotala Congo na télévision yo so otambola banzela nga na tangi to ozwi nzela ya Bukavu bandi kokita na bakabambare mpo ya kobima na Kindu oyebi pasi eza na nzela wana non bandeko me mboka oyo moto aye na lobi awa asi akomi na 57 milliards de dollars sans compter babateau sans compter baavion sans compter baconcession sans compter baimmeuble nzambe. C'est pour cette raison-là tolingaki lelo to réitérer encore kosenga bamilitant nyonso ya UDPS bamilitant nyonso bakongolais nyonso bopesa confiance na Félix Tshisekedi azali moko ya bakongolais oyo baza décidé mpona kofaire revenir un état de droit na mboka na biso bolanda bilobaloba ya pampa bato bazoloba wana te boyebaka azali kosala azali kobunda lokola oyo nyonso aza na susi Congo ezonga na nzela nde tolingaki topesa mbote na ngonga oyo mbote ekende na bacadre nyonso ya UDPS ezala dicab na biso ya UDPS ya président Félix Tshisekedi topesi yo mbote ezala permanent mimul topesi yo mbote bandeko nyonso ezala na MLC partout topesi mbote parce que na miti oyo tozali komilite mpona unité de l'opposition donc mbote esika bino bozwami mpe tokosukisa na oyo ita likambo ya mandat d'arrêt international basali contre le président Moïse Katumbi Tshapa bandeko biloko nyonso omoni gouvernement wana azosala eza biloko ya lokuta na ngai na biso na bakongolais ke bolanda makambo wana te oyo basali mandat d'arrêt contre Moïse Katumbi oyo basali eza biloko ya lokuta mokolo ndako wana Katebe Katuka aza na Congo aza na Kinshasa baotuna te bamandat d'arrêt nayebisaki bino la fois passé ke nyonso wana baosala mpona mpo Katumbi akota te na délai ya baélection il est 8 na ndenge babakisa esengo jo Katumbi akota te mpo azala hors course susi na bango yango wana mpe mpona kolakisa bino ke bayebi ke bakandidat baza na bango na mito na Congo candidat le plus populaire comme na ye Moïse Katumbi Tshapa par conséquent il faut l'empêcher par tous les moyens akota te po baza na raison moko okanga ye te mpo moto ayaki epai na bino akota boboyi kokota botie bamilite bokangi barrière azongi bosali mandat na ye ata koti basali je ata koti je yango ya bakebo to je basi basalaka ya banzango ezalaka boye te eza nzango bosala eza kutu susu tennis kutu te mais eza nzango donc eza badistraction ya pamba gouvernement oyo ya Hippolyte Kanambe eza na eloko moko te koreproche na Moïse Katumbi Tshapa sauf kaka nde tokosenga na bandeko na biso Katange en tout cas bosala makasi botelema bopesi biso soni mingi boyeba Katanga bino nde boza na base ya souffrance oyo toza nango lelo na Congo e tosengi na bino botelema na unité puis bosala effort bolongola soni oyo bolati parce que bopesi mboka soni e botie fondation moko ya mabe na kati ya mboka bino nde bokotisi nyoka na kati ya Congo alors ekosenga bozala sérieux même na dernière minute po se laver parce que sinon eza très grave de la même manière peut toujours lancer message na bandeko ya palu soni elekani mingi palu pardon soni kizenga na age wana kozala candidat te kizenga alataka couche kizenga alobaka te alalaka bana ntongo ti butu balesaka ye soki akozala candidat ndenge nini biloko ya soni boye yango tokosenga na bandeko na biso bacadre ya palu bosala noki bose rattrape botya ata nkombo ya mwana kizenga soki bolingi botika kopesa bato bandundu soni parce que bato bandundu nyonso te baza bamembre ya palu je crois que vous devez arrêter na bablague wana parce que tokotikela bino te
nous allons vous rattraper et puis nous allons vous poursuivre. Parce que vous avez fait soni et tout là, tu as salité wana te. Yanga na yebisa bandeko no bazolanda biso ke boloba te nye nazoka bozoloba. Bato nyonso abandulu baza na palo te. Bato nyonso akwilu baza na palo te. S'il vous plaît, bozala na respect na batakwilu. Batakwilu bazali bato oyo bandi ba révolution ya liboso na mboka Congo pour état de droit. Bobosana te Pierre Modele. Donc bozala na respect na batakwilu. Palu ezaka mpona batakwilu te et puis palu ezali na ba erreur na yango yango tozo dénoncer. Voilà un peu en bref bozala na respect na peuple ya Kwilu. Bozala na respect ya peuple ya Kwilu bandeko bozolanda biso. Bozala na respect ya peuple ya Kwilu. Donc so bolo makambo ya Gizenga na palu na ye bolo makambo Gizenga na palu. S'il vous plaît, vous respectez un peuple digne à Kwilu. Oh baza batanga bakela sa solo baza na mayele na mutu. Donc palu ezali kaya bato Kwilu te. Et puis ekamami na modèle wana te. Eza biloko trahison Gizenga sali a privilégié mbongo azwa mbongo au détriment ya intérêt ya communauté congolaise d'une manière générale pour communauté ya Kwilu d'une manière particulière. Parce que mutuna yango bakota na pouvoir Gizenga na bamasitu na bango eloni basala na Kwilu baracha kakobola ekoma lisolo ti lelo mbongo balia kaka ye moko bobengi président ye moko azalaki premier ministre mbongo babe ezwa nzela mosusu bosiko oyebisa biso ke palu eza bata Kwilu na likambo nini palu esala nini na Kwilu etongi école etongi université matata mpona oyebana eza tongi université na Kwilu bato to bandimi ye yoma la cravate rouge bongo bengi cravate rouge mazama ye la tongi université de génération en génération bongo sikoyo ya palu ebandi na ye tata soki koko Gizenga mpe mozita zwi qu'est-ce qu'ils ont construit na Kwilu po boya koloba te palu eza bata bandela di botika bablague voilà topesi merci mingi na bandeko balandi biso mpe merci mingi na président Félix Tshisekedi na mosala ozali kosala merci mingi na bakombatant UDPS na ndenge bozali kotelema debout po te Congo ekoma na état de droit bozala découragé te oyebaka victoire eza mosika te merci na kombo ya équipe nyonso Cap Media Plus merci omboka ya bino merci très gentil nzambe akobelisa bana bakanyambe bolende lobolo ne boloti molimo moya iyo na biyonge moya iyo bakiyaka esika emo kasi bakoyokanaki. Galates chapitre 5 verset 17. Itumba ikanyambe iyo bambeli baka Yeswe bana bakanyambe bakuba bana dikoro